Na page na nga Jael, succès sili, bwaka na ba video na nga par-ci par-là. Jael, succès sili, Magali alobela nga, Mama Kongo alobela nga, tout le monde, vous parlez que de moi. Et puis na ba page polémique na bino, po kosala ba vues ebele, faut kotia bato baofinga nga. Na ba page polémique na bino, po kosala ba vues ebele, faut kotia bato baofinga nga. Po botalama. Il faut moto afinga nga makasi, bozwa partie na botia ba page na bino po etalama. Ba cliquer ke bafinga Jael Show. Moto asili azala bongo. Moto asili botiaki na ba page polémique na bino so baofinga ye. Po bokotisa mbongo po bosala ba vue. Moto asili faut botia ye na miniature po bato bakota ba cliquer. Tout le monde peut faire tout ce qu'elle veut, mais eza Jael ekomi grave. Yango namona na gagna gagna bino. Bino tout bozana boza obanga Karine, bobanga to lokola kake lokola edingwe. Nga banga moto akisi te. Botia ye moto akisi, moto atu. Moto akisi Karine wana Gloria akoma camarade na ye. Gloria Olangi afinga Karine makoma camarade ya Karine. Elobamaka te na internet. Ozo comprendre bato tout bafingaka Karine wana bakoma ba camarade ya Karine. Elobamaka te. So eza jeune nde fo elobama. Nga banga moto akisi te. Wana nde boloba zobo ozi Koffi alia ye nde bokomisa Koffi lokola ye nde sorcier numéro 1 ya Congo. Nga nakomisa Koffi na place wana te. Parce que nayebi ke na na masumu koleka Manassé na Bible te. Donc Bible elobaki pardonner tuku sambo na sango mbala sambo na mokili na ba pardonner nga bongo te. Donc na na chance à pardon, na chance à miséricorde. Po Bible elobi toko pardonner tuku sambo na sambo mbala sambo. Comprendre? Donc nde oh Koffi nga na banga makambo wana te parce que moi je crois en mon Dieu. Pour la sali sumu koleka Manassé te. Ndenge a protéger nga, ndenge aza miséricorde, ayebi pourquoi protéger nga na samoi. Soki zobo ezaki nene ba maikari te, ntango soki alinga akufa ne te. Bokomisa bato ba nzambe te en fait. OK? Yo Gloria, posa le monsieur talama, il faut ka maniki aloba kombo na nga. Imbécile no Gloria, ebembe no kufa mama na yo. Yo Gloria, bino boyeba ke Fally na ba date. Siko lokola bozala na succès te, bino nyonso boyaka kotumbola nga, songa na répondre Fally na ba date. Mokolo moko te Fally ozalaka na date te. E ko empêcher nga Jael kosala folie na nga te na kotisa mbongo na nga na ba réseaux sociaux na nga te po Fally na ba date, impossible. To ba lilimbu ba swa na faire ba zaka na ba date. Donc bokomisa nga nzambe na donc bokomisa nga nzambe na bino te ke donc bokomisa nga nzambe na bino te ke donc bokomisa nga nzambe na bino te ke ba date te akozalaka na ba date. So tozeli Fally atika ba date po biso tosala ba émission, tokozela yango ti ba 50 ans. Tokozela yango ti ba 50 ans. Fally akotikaka ba date te, akozala na ba actualité chaque jour. Eko empêcher nga te nasala makambo na nga po Fally na ba date jamais. Ndenge papa ozolia mbongo ya musique, ndenge nga mpe na olia na réseaux sociaux, ndenge ba contrat na nge eya na réseaux sociaux, ndenge moto afuta nga kotela nga na likambo boye mbongo na nge eleki. Po moto ya moto a mayele, a, nani, na domaine ne aza maîtresse na domaine na ye. Bokozelisa nga nazelaka ba date ya papu, bino bozelaka ba date ya papu. Nana boduka ntango ba audio na ye bandi kobima, azelaki ba date ya Fally ya États-Unis. Soki kutu mama mwasi directeur azala exemplaire te, ba audio ebima bongo nga. Yo Gloria, Fally popa na ba date oyambaka manike, pourquoi bolobela kombo na nga? Pourquoi bosalaka émission sa kombo na nga te? Gloria Olangi, osi omona nga na vandi na bandi émission mobima na kombo na yo. Ou bien na l'équipe ya David Mombele na ndo tanga kombo no. Poza nani? Ona makambo te. Tala libandi mulayi lokwa ko ping pong. Tala mwasi azanga suki liboso. Gloria oza na poto banda kala mais elongi ezo bongo te, elongi lokola mbuma nguba. Oza lokola mbuma liboto, elongi lokola mukoko la safu. Mwasi oyo elongi mabe makolo ekauka, makolo ekuba. Bakangi yo suki azonga sima na mbunzu nini, na mutu nini. Tala suki nyonso elongo liboso lokola ba mama ba mongo batekaka mbisi ya mayi na libongo, imbécile. Yo, nga na tanga kombo na ba émission. Bozala na chance na tanga ba kombo na bino awa na ba live. Bozalaka na ba chance na tanga ba kombo na ba live. Bino so bobandi nga, nga aloba te. Soki nga naye ko répondre, papa aza na ba date. Vous, vous blaguez avec moi, vous me connaissez vous. Bino boyebi place na bandelaki têtutesse na nga. Avant Papou na équipe ne bachanga ka, bakutanga déjà Jael Show la fofole ya internet. Eloko échanger na vie na nge ezala te. Naza poso yamba mutu te. Po équipe afali echanga ka, po ba warrior bachanga ka, bakutanga da Jael Show ya la folle ya internet. Tina beta Magali lo mama pona makambo ya Magali ndaza ofinga Fally pona mama bana na ye. Na beta avant kuna koma bakumema nga poto. Na bana ko beta ba Magali lo mama, na finga ka bango. Na beta ba Gloria Olangi ba toro toro. Mwene na beta bango tout. Yango esalanga pe Jael Show aye kota Fally, yango Fally azwaki ye po bayebi ke Jael Show force charge. So ezalaki eloko te banga bazonga te. Nga ba warrior moto ba déclarer nga na ya poto. Ezala même pas kutu bureau nano ba warrior ba déclarer ntina ba commentaire Jael foyer poto. Pona bunda bitumba correct. Donc bino ba gloria bozo banga ko bunda na ba Magali Lomama nga tsa mutu na nga ji. Eko coûter vie. O comprendre namoni Koffi Olomide asali eh, babengo nini asali analyse yo gloria olangi ososali Koffi analyse na émission asali na, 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 na papa Rolls ti Koffi azofenga azobenga Ferre azobenga Fally marabout ti azokomisa mwana na Innoss'B Michael Jackson yo gloria olangi bomona Koffi te bino bokomisanga Koffi ya, ya groupe na bino bino bambolombolo bamama kongo bino tu bokomisanga Koffi ndeti Magali Lomama nga alobisako te nakefeta Karine nalata mabe yo mona nga nalata bamibondolo olata ya bamami Magali Lomama nga tokolata nde moto yo asere yo lata mibondo ya batemps passé nga sikoyo nalata bongo eza te tolata nde moto yo oza koko nga fona tika mwa lisoko libanda mopende libanda libungu libanda parce que eza nga yo kolatisa nga na goût na yo te mais omona nga nalobeli yo te mais yo nga nake fete Karine osali nga analyse nga no nani a cher après olobake yo Jael olobake bato baliaka na kombo boliaka na kombo na nga vous êtes mes esclaves wesh mokolo nga na oza te bosili po ata boke boke bosuka na nga yo Gloria nga naloba na nga na nene ya te naki eloba na yo yo kutu yo na nene ya nene aye na nsima no me nene aleki yo na lar Gloria tu as quoi wana poto olataka bien te wa kitoko te tala libandi mosika ovanda na Aubervilliers mobali no abengana wana zemi yo zoba zoba omaka uza lala ye na Angola imbécile yo so oyambi bolole ya manike fo baquestion na nga bino boyeba teke badate eza bino so ekomi na nga Jael badate eza bongo bino bato bwanaka ntango nabi baaidor ntango bayaka kochrétien Ferre ntango batiaka ke concert eza te baaidor bayeba te ke date eza te Fally ana badate makambo wana etalaka biso etali biso te me tosala yango mpona polémique sikoyo yango ekoma grave poani bokende na page ya balexi wetch ya baaidor ya bato tu ya bino tu biso tu ntango tozalaki biso tu totyaka bapolémique so Koffi asali eloko tokobwakela jeton mpo eza musique soki Ferre concert eraté tokobwaka jeton na bapage bino bokongo koyebisa bango te ke tozala badate botika nao boye bokumisaka Fally soki eza Jael ekomi Jael ayaka kaka so tokoki pembeni na badate vous êtes bino bosakana na ngai yo Gloria obosani ke badate ya pembeni yo manike yo finga Fally olobaki na obeta masasi na obeta minduki epa patron tozala minduki ya Fally ti lelo eya te beta masasi pa Fally eya te héritier amema opoto oleka na aéroport ofinga biso akiza Fally ki afundo na aéroport okende obwaka ngunda na kombo Fally lelo yo ovanda na kiti okumisa biso Fally yo chrétien nga na camarade yo Gloria yo mona nga na ya poto nde yo ya poto yo leki ya yaya nga soi-disant warrior moko boye fille moko boye nalongwa warrior natikala leki ya Fally yo na Gloria leki ya yaya nga babwanga libanga ba Fally Ipupa yo nasala télé réalité na Fally Ipupa oyo Gloria osala te ti okufa babwanga libanga na bandali ya kilo ocomprendre nabunda bitumba benga batika na baingratitude mais bato baconscient bayebi ke Pecho abundela biso na moment moko boye ya blague kutu te Pecho aya ntongo bango tu bazala te Pecho apesi elengi bato baya sans kobanga sans crainte Pecho mpenza tie mutu bato baya sans kobanga lobo ozala ingrat obalusa mutu mais mutu ana sagesse ayebi ke Pecho abunda ya jete ya kosala kutu blague te likolo ya baimpolitesse mo boye monaka mascar soki manquement ya respect elingi ekota na baaudio ya salite ya mama na bino mama nzani oyo nazala nango kutu nasambela nzambe atouche ka motema ne jour mosusu azonga esu na tv tobomana awa biebie mpo ya minene ebima te ozo comprendre baingratitude epola boye nini bosala clique moko boye bosangana contre nga moko yokasi nga na obanga bino bino yo Gloria leki ya yaya oya poto nzela makolo ti oke kotanga makila na Turquie oke kozwa zemi na Grèce leki ya yaya bongo azwaki yo te na Grèce akoti yo ndeni leki ya yaya na liste te ya Côte d'Ivoire okenda te kaka Ferre moto amemo Angola Gloria olandi bana nayeba yo Fally atikala komema ata bakongo te mais Ferre moto amemo Angola leki ya yaya ose retrouve pa Ferre na Angola ndeni leki ya yaya yo leki ya yaya fo Ferre amemo Angola mpo mona Angola faki Ferre moto amemo Angola bongo yaya amemaka ata bakongo te mpo ani oya poto nzela makolo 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 imbécile oye nzela makolo makolo bokatisi mai mai nga sikoyo naleki bino tu mpo so na mitiaka ke nga alarme petite sœur na ya poto ya Air France eboma bino tu bongo bino tu bozala na kao de bois vie bofinga nga botonga botula na bulona nde boloba nga zobo ozi akufa likolo ya kochrétien Koffi nga sikoyo nabeta bamasasi ekota. Soki lelo na veramba bango mobwakela nga jeto ke bamema bato mpo bafingaka nga, basalaka boye, veramba kotaka nga kala baproblème na ye. C'est-à-dire ke nabeta masasi ekota ntina analyse vie akomi analyse te. Bino tout bomona, mais bovandela nga na émission, nga nakomi Kofi, nga nakomi Ferre. Bongo bokotisa nga na ligne ya Kofi na Ferre. Nga naza adversaire ya Fally, nga naza petite sœur. Afali amemanga mikili. Et puis mpo na bino boyebaki, ata bosali émission etuki nga ntina suka, nakofingaka Fally te, mais nakofinga bino. Nayebisaka bino maintes fois, nakosala promotion ya Fabregas, nasali promotion Héritier, ndeti mikolo nala promotion le roi de la forêt. Donc le roi de la forêt, le roi Werrason ya Noël, mbongo ekoti. Nalai nalamuki ndeti boye, nazwi contrat ya vie nanga Félix Wazekwa, 25 jours ya concert.